Bana na Nzambe, mbote na biso nyonso kati na Nkolo Yesu Masiya. Nazali na esengo na mpokwa na lelo mpo na kosolola moke kati na makomi mpo na likambo oyo etali kopona. Na mokili lokola tozali, tozali kopona lolenge tozali kosala makambo na biso nyonso. Tozali kopona nini tozali kolia, tozali kopona ndenge tozali kolata, tozali kopona basi na biso ou bien to mpe mibali na biso, tozali kopona bipai wapi tozali koluka mosala, tozali kopona makambo lolenge na lolenge. Kasi toyeba ete ezali biso kopona na kati na mokano wana ya kopona ezali na ba resultat soki mpe lintomba eloko oyo ekobima oyo tokozwa kati na yango ya malamu soki mpe ya mabe. Mingi nazali koyoka ebele na biso tozali koloba ete Nzambe akeli biso mpe apesi biso mitindo lolenge na lolenge mpo ete totosa yango. Tozali na ntango na kopona te, kasi soki olandi ye te nde okufi. Kasi bandeko na ngai, lelo nalingi tosola moke, totala lolenge Nzambe apesi biso nyonso eposa ete topona lolenge nini tozali kotambola na mokili, nini oyo tozali kosala. Mingi balobi ete Nzambe azali lokola dictateur, lokola mbulamatari na kati na mibeko. Kasi Nzambe azali lolenge wana te, bandeko na ngai. Nzambe azali Nzambe na bolingo, Nzambe na ngolu, Nzambe na kimia, Nzambe oyo alingi ete bana na ye basepela. Kasi ya solo azali na mibeko mpe alingi ete totosa mpe totambola na mibeko yango. Kasi azali kopusa moto moko te ete atosa mibeko wana. Na baoyo batosaka, na baoyo batosaka te, biso nyonso tozali na mokili. Tozali kobeneficie na benefit nyonso oyo Nzambe azali kopesa na mokili mobimba, ezala banyama, ezala biso bandeke, ezala biso bato, ezala ba insecte, biso nyonso. Soki mbula ebeti ezali kobetela biso nyonso, soki moi etani ezali kotanela biso nyonso. Lolenge moko tozali kobota, tozali kolia, tozali kosala nyonso Nzambe apesi. Kasi Nzambe mpe azali na mibeko na ye. Na yango nalingi lelo tosolola moke mpo na kososola lolenge tozali kopona, mpo ete Nzambe apesi libonza wana ya kopona kaka mpo na biso te. Likambo wana ya kopona, ya kosala mokano na kopona, ebandi kala liboso anta Nzambe asala biso bato, epai na banze mpe epai na biso bato. Na yango tika ete tokɔta naino na makomi kotanga likomi na biso na mokolo na lelo. Likomi na biso na mokolo na lelo ezali na buku ya Yoane, Jean, chapitre ya 3 na verset na 16. Jean chapitre ya 3 na verset ya 16. Liloba elobi boye. Na buku na ngai ezali na monoko na anglais, na lompoto, na kotanga yango kasi na kolimbola na lingala na monoko na biso moko. For God so loved the world, po ete Nzambe alingaki mokili, that he give his one and only son, mpe apesi mwana na ye na likinda, that whoever believes in him shall not perish, ete moto nani akondimela ye akufa te, but have eternal life, kasi azwa bomoi na seko. Mpo ete Nzambe alingaki mokili, apesi Mwana na ye na likinda, ete moto nyonso oyo akondimela ye akufa te, kasi azwa bomoi ya seko. Ezali ngai kotanga liloba oyo, bandeko na ngai, ezali na biloko mibale oyo ezali kokota kati na bongo na ngai. Eloko ya liboso ezali bolingo na Nzambe, mpo ete Nzambe alingaki mokili, atindi mwana na ye na likinda. Nzambe ya solo alingaki mokili, epui Nzambe mpe alingi mokili kino lelo oyo. Mpo soki totali na mokanda na Genese na ebandeli, Ntango mokolo na mokolo oyo Nzambe azalaki kosala mokili, liloba elobi ete Nzambe asepelaki na yango. Nzambe asepelaki na yango. Kino na mokolo na motoba asali moto, balobi Nzambe asepelaki na yango mingi. Ezali kolimbolela biso ete Nzambe ya solo alingi mokili na ye. Eloko ya liboso, bolingo na Nzambe epai na biso bato. Na yango, kati na bolingo wana, Nzambe apesi biso oyo toloba ete libonza ya mwana na ye na likinda. Eloko ya mibale ezali ete kopona. Mpo ete Nzambe alingaki mokili, apesi mwana na ye na likinda ete moto na moto oyo akondimela ye. Nzambe apesi biso eposa polele ete yo moto nani oyo akondimela mwana na ye libonza wana akufa te, kasi azwa bomoi na seko, kolimbola ete akota na bokonzi na ye. Kopona mpe bolingo na Nzambe. Kasi ngai lelo nalingi tosolola, tokota mingi na kati na kopona, mpo bandeko na ngai, ntango na nsuka na mokili ezali koyaka mpembeni pene, mpe ezali eloko moko oyo biso bato tokanisa yango, toyeba na lolenge oyo tozali kotambola, topona nzela nini, topona moto nani, topona wapi epai tokokenda. Mpo tokoya na kati na liloba lolenge ezali koloba ete tozali bapaya kati na mokili oyo. Toyebi bankoko na bankoko na bankoko na bankoko na biso kala basili kokende kopema na bomoi na seko, mpe biso naino tozali naino na bomoi, tozali kotambola. Ezali na mokolo yo na ngai mpe tokokenda, tokotika mokili oyo. Kasi toyeba lolenge tozali kotambola mpe topona, toyeba lolenge tozali kopona. Mpo ete Nzambe alingaki mokili, atindi mwana na ye na likinda, ete moto oyo akondimela ye akufa te, kasi azala na bomoi na seko. Tomituna, mpo nini Nzambe atindaki mwana na ye? Nzambe atindaki mwana na ye mpo ete biso bato na Nzambe tosilaki kokabwana. Nzambe ntango akelaki Adamu na Eva, akeli moto. Liloba elobi ete na mpokwa nyonso Nzambe azalaki koya kotala Adamu na Eva, kosolola na bango. Adamu na Eva bazalaki lokola banzambe na molimo na Nzambe, na elilingi na Nzambe, na ezaleli na Nzambe. Soki totangi na liloba, ezali koloba ete ezali na mokolo Nzambe abiangaki banyama, bandeke, bambisi, bainsecte nyonso liboso na Adamu, mpe ayebisi ete apesa bango bankombo. Na yango bankombo nyonso oyo tozali kobianga nyama, bandeke, bainsecte, nkoko na biso Adamu moto apesaki yango. Ntaba, mboloko, likako, ngolo, nyonso wana ezali Adamu moto apesaki yango. Bongo moto na lolenge wana akozala lokola Nzambe. Kasi ntango Adamu aponaki kotosa Nzambe te, masumu ekoti na mokili, nde moto na Nzambe bakabwani. Na mokanda na Isaya, chapitre 59 na verset ya 2 ezali kolobela biso boye. Elobi ete Isaya chapitre 59 verset 2, But your iniquity, kasi mabe na yo, have separate you from your God, ekaboli bino na Nzambe na bino. Your sins, masumu, have hidden his face from you, ebombi elongi na ye epai na yo, so he will not hear you, ete ye ayoka yo lisusu te. Omoni bandeko na ngai, masumu, Adamu na Eva basali masumu, batosi Nzambe te, baponi kotosa Nzambe te, nde tokabwani na Nzambe. Kasi mpo na bolingo na Nzambe, alobi ete tika natinda mwana na ngai ete nazwa bango lisusu baya epai na ngai, ete biso tozala esika moko na ye. Mpo ete na ebandeli Nzambe alingaki ete moto na Nzambe bazala esika moko. Na yango atindi mwana na ye libonza. Kasi ayebisi biso ete topona. Oyo akolinga kolanda mwana na ye, ye nde akokota na bokonzi na ye kozwa bomoi na seko. Oyo mpe akolinga kolanda mwana na ye te, likambo mpe te, akovanda na mokili, akolia, akosala nyonso oyo bato nyonso basalaka, kasi na nsuka, na mokolo na nsuka, akokota na bokonzi na ye te. Na yango, soki totangi na buku na Barome, Baloma, Baloma chapitre 6 na verset wana 23, elobi boye: For the wage of sin is death, lifuti na masumu ezali kufa, but the gift of God, kasi libonza na Nzambe, is eternal life, ezali bomoi na seko, in Christ Jesus our Lord, kati na Yesu Masiya oyo azali Nkolo na biso. Libonza na Nzambe, mpo ete Nzambe alingaki mokili, apesi mwana na ye na likinda. Libonza na Nzambe ezali nini? Bomoi na seko. Mpo ete Nzambe alingi biso na Nzambe tozala esika moko. Bandeko na ngai, yango nayebisa bino secret moko: Nzambe alingi tozala biso na ye esika moko. Mpo na nini? Mpo ete kati na bikelamu nyonso oyo Nzambe asalaki, ezala bandeke, ezala banyama, ezala mompepe, ezala banjelu, ezala sanza, ezala mioto, ezali na ekelamu ata moko te oyo Nzambe asimbaki. Nyonso Nzambe alobaki mpe esalemaki. Kasi yo na ngai bato, Nzambe azwi mabele, asali yango lokola ndenge basalaka mpoke epai na biso bangala. Asali mpoke wana, azwi mabele, atia yango esika moko mpe asali moto. Nguya na Nzambe, mayele na Nzambe, bolingo na Nzambe, elilingi na Nzambe, nyonso na bonzambe nyonso ekoti na kati na moto. Na nsima apupoli bomoi na ye. Nzambe ye moko amikotisi kati na biso. Yango anta banjelu bazalaka na zuwa na biso, yango ye Satana azalaka na zuwa na biso. Mpo na nini? Mpo ya solo tozali bana na Nzambe, towuti kati na Nzambe. Soki otali na buku na Genèse, bazali koloba lolenge ebandeli, bakoloba mwana Adamu azalaki mwana na Nzambe. Biso, yo na ngai, kasi Nzambe apesi biso toyeba na lolenge tozali kopona. Eloko na kopona wana, lokola nalobaki liboso, ebandi na biso te, ebandi liboso Nzambe asala mokili, Nzambe asala ngai na yo, ebandi naino na banjelu. Toloba moke na ekelamu oyo eyebani na nkombo na Satana. Liboso ayebanaki mpe abiangamaki na nkombo na Lucifer. Azalaki ekelamu oyo Nzambe asalaki na kitoko, na mayele, na lolenge nyonso. Tokota nayo na liloba moke, tokota na buku ya Ezekiel, na mokanda na Ezekiel. Chapitre 26. Ezekiel 26, tokobanda na verse na 11 kino 19. Ezekiel 28, 11 à 18. The word of the Lord came to me. Liloba na Nzambe eyaki epai na ngai. Mwana na moto, zwa kolela oyo mpo na mokonzi na Tyr. Oyebisa ye oyo Nzambe Nkolo azali koloba. You were the seal of perfection. Ozalaki eloko oyo ezalaki parfait, full of wisdom and perfect in beauty. Ozalaki na mayele koleka mpe na kitoko oyo eleki. You were in Eden. Ozalaki na Eden, the garden of God, na elanga na Nzambe. Every precious stone adore you. Mabanga nyonso na kitoko esalemi kati na yo. Carnelia, crystolite, emerald, topaz, onyx, and jasper. Lapis lazuli, turquoise, and beryl. Oyo ezali mabanga ya ntalo ya kitoko oyo emonanaka mpenza te. Your setting and mounting were made of gold. Esika na yo na kovanda na kotambola ezalaki na wolo. On the day you were created, they were prepared. Na mokolo oyo yo osalemaki, ebongisamelaki yo. You were anointed as a guardian cherub. Batielaki yo maboko lokola mobateli na baanzelu nyonso. Ozalaki mokonzi na baanzelu nyonso oyo azali kobatela Nzambe. For so I ordained you. Na yango napambolaki yo. You were on the holy mount of God. Ozalaki kati na ngomba na Nzambe. You walk among the fiery stone. Ozalaki kotambola likolo na mabanga na ntalo ya moto. You were blameless. Ozalaki na lisumu te. In your way. Ozalaki na lolenge na yo na kitoko. From the day you were created, banda mokolo yo osalemaki, until wickedness was found in you. Kino mabe ezwamaki kati na yo. Mabe ezwami kati na ye, ekela mwana. Ntango mabe ezwami kati na ye, alongwi kozala Lucifer na lolenge wana, na kitoko nyonso, na mayele nyonso, na nguya nyonso, akomi Satana. Asali mokano na kopona kolongwa na esika mpe na lolenge oyo Nzambe asalaki ye. Aponi eloko mosusu. Toyoka eloko nini ye aponaki na mokano ye asalaki. Na buku na Isaya, tolongwa na buku na Isaya na chapitre 14, 14, na verse yango ya Isaya 14, tobanda na verse na 12 kino 20. How you will have fallen from heaven, morning star. Lolenge yo okweyaki kolongwa na likolo, yo mioto na ntongo. Son of the dawn. Mwana na ntongo. You have been cast down on earth. Babwaki yo na nse. You who once lay low the nation. Yo oyo aningisaki mokili. You said in your heart. Aha. Alobi olobi na motema na yo. Na yango nde azali kosala mokano na ye ya kopona. Aponi na motema na ye. I will ascend to the heaven. Nakomata likolo na likolo nyonso. I will raise my throne above the star of God. Nakotia kiti na ngai na bokonzi likolo na kiti na Nzambe. I will sit on throne on the mount of assembly. Nakovanda likolo na bituluku. On the utmost of Mount Zaphon. Na likolo na ngomba wada ya Zaphon. I will ascend above the tops of the cloud. Nakozala likolo na likolo na mapata. I will make myself like Most High. Nakosala nakomisala lokola Nzambe. But you are brought down to the realm of the dead. Kasi okiti, bakitisi yo kino na nse na esika na bakufi. To the depths of the pit. Na nse na libulu oyo na nse na molili nyonso. Those who see you stare at you. Baoyo bazali kotala yo bazali ata kobanga. They ponder their heart. Bazali mitema na bango ezali kobeta mpo na yo. Is this the man who shook the earth and make the kingdom tremble? Oyo moto oyo abandaki koningisa mokili. The man who made the world wilderness, oyo azalaki kotia mokili ekoma eloko moko ya lokola putulu. Who overthrown its city, oyo akweisaki ba bamboka. And will not let his captive go home, mpe atikaki baoyo akangaki bakende mboka te. All the king of the nation lay state in each of his tomb. Mikonzi nyonso balali kati na malita na bango. But you are cast out of your own tomb, kasi yo babengani yo na oyo na yo lilita. Like a reject branch, lokola nzete oyo babwakisi yango. You are covered with the slain. Yo nzoto na yo mobimba ekangami na nkusu. With those pierced by the soul, lokola ba oyo bakufi na kati na mompanga. Those who descended to the stone of the pit, ba oyo bakiti na nse na nse na oyo ezali na ntina te. Like a corpse tremble on the foot, lokola ebembe oyo bazali konyata na makolo. You will not join them in burial, yo kolanda bango te kati na nkunda. For you have destroyed your land and killed your people. Mpo ete obebisi mboka na yo mpe obomi bato na yo. Kitoko, mayele na nyonso oyo Nzambe asalaki ye. Kolongwa kuna aponaki, asali mokano na kopona kotika yango ete azala lokola Nzambe. Toyoki liloba, azala ndenge oyo alingaki azala. Mokano wana obele ye moko moto asalaki yango. Kolongwa Lucifer kokoma Satana ezali mokano na kopona oyo ye ekelamu wana aponaki. Na nsuka nsuka toye komona nini ebimi. Mpo ete bandeko na ngai, ezali biso kopona resultat moko eyaka, lifuti moko eyaka wana ya malamu soki ya mabe. Nzambe akangi ye te. Liloba mpe elobeli biso na buku ya Apocalypse, soki totali na chapitre yango ya 12 na verset ya 4, elobi ete azwaki etuluku na banze, ndambo na banze oyo bakitaki na ye. Nandimi te ete ye azwaki minyololo na nsinga, akangi banzelu wana nyonso, abianga bango, abenda bango na nse. Nandimi te. Nayebi ete ye abiangaki, alobi baoyo balingi ngai na bango tosala likambo oyo banani? Baoyo baponaki kolanda ye, bango oyo tobengi bazabulu, ba bilima nyonso wana, banzelu ya mabe. Baponi, basali mokano na kopona, nde nsuka-nsuka bakomi oyo bazali. Bandeko na ngai, nalingi nayebisa bino boye ete eloko nini oyo tozali kokona nde yango tozali kobikola. Ezali biso kopona, ezali lokola tozali kokona, tokobikola nde nsuka-nsuka na resultat wana. Napesa bino lisese, exemple moko oyo liboso nakende na yango, nayebisa bino mwa bato moke oyo basalaki mpe mokano, bazwaki mokano, baponaki lolenge balingi batambola. Tolongwi na Satana, tokomi na biso bato, bankoko na biso Adamu na Eva oyo nautaki koloba. Nzambe asali naino Adamu, atie ye na elanga, ayebisi ye, tala Adamu, ezali na banzete mibale na kati na elanga, moko na kososola mpe koyeba mabe na malamu, mosusu soki olei okovanda libela na libela, kosimba te, kolia mpe te. Nzambe, ndenge nalobaki ete Nzambe azali dictateur te, Nzambe azali lokola mbulamatari te. Atiki elanga yango polele, banzete yango atiki yango na kati na elanga, atie ata sentinelle te, atelema banzelu ba sentinelle na mimpanga na mindoki te, atiki polele, atie mpe ata lopango te, me alobi soki olei okokufa. Na nsima Nzambe asali Eva. Nayebi ete Adam ayebisi mwasi na ye, abi moseka, omoni nzete oyo kuna mibale, Nzambe alobi, Yawe alobi ete tolia te, Tosimba te, tolia te. Mokolo tokolia, tokokufa. Nyoka ye, ye Satana. Ayebisi bango lolenge mosusu. Ayebisi naino Eva. Eva ayokeli ye nyoka. Olie Eva aloba, ah, nayoki oyo olobi. Me lokola Nzambe mpe ayaka kokutana na biso na bampokwa, tika ete tozela ntango akoya, ngai nakotuna ye soki maloba oyo ozali koyebisa ngai ezali ya solo te. Aponi, Eva aponi, mpo amoni kitoko na mbuma, na lolenge oyo ye nyoka ayebisi ye, aponi alia yango, azwi mpe alei. Asali mokano na ye. Satana apusaki ye yango na monoko te. Eva aponi kolia mbuma. Na nsima amemeli yango mobali na ye Adamu. Adamu mpe olia aloba, ah, moseka yo likambo oyo osali ezali malamu te, mpo ete Yawe ayebisaki biso tolia te. Yo olei yango mpo na nini? Ngai nakolia te. Etali yo. Ngai nazali kozela Nzambe na ngai ntango akoya, natuna ye, mpo nazali komona yango malamu te. Te. Azwi yango mpe alei. Aponi koyoka mwasi na ye, alei. Ntango Nzambe ayaki kotuna ye, ayebisaki ye nini? Nzambe alobi nini? Oponi koyoka mwasi na yo. Aponi. Nsuka nsuka na yango toyebi. Oh, tokita moke. Totala nkoko na biso Noa. Nzambe ayebisi ye ete Noa asala bwato. Bwato monene, okotisa banyama lolenge na lolenge, ba, ba insecte nyonso mibale na mibale. Kanisa naino likambo wana, ndeko na ngai. Noa amona mbula te, amona mai te, ebale te, eloko moko te. Ayebisa bato bavandaki na ye, baseki ye. Obe Noa na bana na ye mibale ya mibale. Kanisa lolenge Noa, makanisi na ye mpokwa nyonso azali na mawa, azali na kozala tourmente na oyo baninga bazali koseka ye, bamoni ye lokola moto moko azanga motu. Mashine ya kosala mabaya wana ezalaki te, azali kosala yango na maboko, nayebi ete nzoto mpe eswaki. Kasi Noa aponi koyoka Nzambe mpe kosala mokano na ye. Nsukansuka na yango, toyebi oyo elekaki. Ah, tokita moke. Bongo nkoko na biso Abalayama. Abalayama, Nzambe alobi ete Abalayama, zwa mwana na yo Isaka, obele mwana na yo wana ya bolingo, oboma ye mbeka mpo na ngai. Bandeko na ngai, tokanisa yango. Na babutu wana, na bampokwa wana, mikolo wana, Abalayama, lolenge motema na ye mpe bongo na ye ezalaki kobeta, nayebisa mwasi na ngai Sara, nayebisa libota na ngai, soki mpe ayebisaki bango, nayebi ete mbilinga mbilinga elingaki ebima kati na libota wana. Kasi Abalayama abombi na motema, aponi koyoka Nzambe mpe kosala mokano na ye. Abraham akei, azwi mwana kino amati na ngomba, akangi mwana maboko na makolo, atie ye na likolo na mbeka, azwi mpe mbeli, alingi asilisa. Nzambe alobi, Abrahama, tika, namoni lolenge oponi ngai koleka makambo nyonso na mokili. Abraham aponi Nzambe. Na nsuka toyebi ete Abraham abiangami moninga na Nzambe. Bongo Lot oyo abengi ye noko, Lot akezalaki na mokili ya Sodoma na Gomora, masumu elekaki kuna, esika basi na basi bazalaki kolala na mibali na mibali bazali kolala na. Nzambe alobi, nalembi. Atindi banze, alobi ete yebisa Lot abima, ayebisa mpe libota na ye na baoyo ye alingi. Ayebisi mibali mibale oyo balingaki kobala bana na ye, baseki ye. Basali mokano, baponi koseka ye mpe kotikala. Moto ekwei. Baanzeli balobi ete bokima, kasi botala na nsima te, soki botali na nsima bokokufa. Mwasi na Loto aponi kotala na nsima. Ntango aponi kotala na nsima, asali mokano ya nini? Abongwani likonzi na mongwa. Mokano na kopona. Tokende lisusu moke? Hey, tokende moke. Bongo moto oyo alekaki bato nyonso na mokili na mayele, ye Salomo mwana na Dawidi mokonzi, Nzambe ayebisi ye kobala basi na mikili mosusu te, bala obele baoyo bazali na mokili na bino, bana na Isalaele. Nzambe apesi ye mayele koleka, bomengo koleka nyonso oyo elekaki. Moto moko te banda liboso na ye kino na nsima na ye akozala lokola Salomo. Salomo abali basi ebele nkoto na bamakango 70, 700. Liloba elobi ete bango nyonso bazalaki basi na mikili mosusu, baoyo bazalaki kosambela banzambe mosusu. Oyo Nzambe ayebisaki ye, soki ozwi basi na mikili mosusu, bakoya na banzambe na bango, bakobebisa bolingo na ngai na yo. Obele wana Salomo aponi moto moko te amemelaki ye basi wana. Ah. Bongo Samson oyo azalaki na sekele na ye na Nzambe ete nguya na yo ezali kati na nsuki, kokata yango te. Mokolo kokata, molimo na Nzambe ekolongwa. Samson Delilah aye alobi, yebisa ngai bolingo na ngai, nguya na ye euti wapi? Samson ayebisi ye moseka ye, nguya na ngai euti na nsuki. Balongoli Samson nsuki, nguya esili, miso etobwani, Samson akufi. Tokenda lisusu wapi bandeko na ngai? Nyonso wana ezali mpo na kopona, mokano na kopona oyo Nzambe liboso na nyonso ayebisaka biso ete tokeba na lolenge tozali kopona wapi epai tozali kotambola. Yesu Masiya, Mwana na Nzambe, aponi kotika lola koya na nse mpo na kokufa ete biso tozwa bomoi. Aponaki, ayei mpe na nse, atamboli, amemeli biso nsango malamu na bokonzi na Nzambe. Na mokolo wana ya nsuka ete yake na kokufa, Yesu nzoto ezalaki na bolembu, akomi kolela, alobi, Papa. Akomi sikoyo na esika ete apona soki mpe akufa, soki mpe akufa te. Kasi Yesu atiki nyonso, alobi, Tata, yo ponela ngai, ngai nakopona te. Tika mokano na Yerusaleme, yo pona ete nakufa soki mpe nakufa te, kasi namitiki epai na yo. Aponi kokufa mpo ayebaki ntango aponaki na lola ete akoya akokufa. Atikeli yango na Nzambe. Ah, tokende epai na ndeko na biso Zakia. Zakai azalaki moto na mbongo oyo akongolaka mpako. Ye mpe lokola lolenge moko ayoki nsango malamu na bokonzi na Nzambe. Alobi ete aponi na mokolo wana ete lelo ngai namona obe moto wana, namona obele ye, nayeba ye, nayoka ye na lolenge nazali koyoka, miso na ngai emona, mpo makambo oyo nayoki epai na moto oyo wana ezali lolenge mosusu. Ye moto na mbongo, balobi ete lokola azalaki, nayebi na ntango na kala, bato wana na mbongo na minkoto ya milai balataka na bawolo bipai nyonso na montole wana. Moto mokuse apoti mbango, amikitisi, amati na nzete obe mpo amona Yesu. Nsukansuka Yesu alobi ete, Zakia, lobiko ekoti na ndako na yo. Zakia aponaki komikitisa, koluka Yesu, nsukansuka mpe azwi oyo ye alukaki. Napesa bino lisese. Lisese oyo ezali groupe na bato mibale, bituluku na, na lolenge na bato mibale. Bango nyonso bazalaki bapaya. Moko na bango azalaki mopaya na mboka nkombo Ezipito. Ntango azalaki mopaya kuna, Nzambe alobaki ete akozala mopaya. Nzambe mpe alobaki ete bakomonisa ye mpasi. Nzambe mpe alobi ete akotinda mobikisi alongola bango na boombo. Yango nkombo na ye bana na Isalaele. Na buku soki totali na buku na Genèse na chapitre yango ya 50 na 50 na verset na 24, tokomona ete Yosefu azali koyebisa bandeko na ye liboso akufa ete soki nakufi, ntango nakokufa, nayebi ete Nzambe akotinda mosungi aya kolongola bino awa. Bozwa minkwa na ngai, bokende na yango na bipai wapi Nzambe akomema bino na mboka oyo alakaki bankoko na biso. Naino bakoti naino na bowumbu te. Tala na Genèse chapitre 50 verset 24 jusqu'à 25. Okomona lolenge Yosefu azali koyebisa bandeko na ye ete bazalaki bapaya na mboka wana. Soki otali mpe na buku na Genèse chapitre 15 15 verset 13, Nzambe azali koyebisa Abalayama ete bankoko na yo bakozala bapaya mpe na bowumbu na mboka oyo ezali ya bango te. Soki biso totali na mokanda na Petelo, tokota na mokanda na Petelo, na Petelo na liboso chapitre ya 2 na verset 11, Petelo alobi eboye: Dear friend, bandeko na ngai, nazali koyebisa bino as a foreigner and exile, lokola mopaya mpe exilé, to abstain from sinful desire, ete totika mabe oyo ezali koya na mposa na mabe ezali na kati na mitema na biso, which wage war against our soul, oyo ezali kobundisa milimo na biso, oyo ezali kobundisa biso ntango nyonso. Masumu ezali kobundisa biso ntango nyonso. Tozali bapaya. Nzambe alobisi bango ete akotindela bana na Isalaele mobikisi. Toyoka, bana na Isalaele baleli epai na Nzambe mpo mpasi eleki. Ezalaki mpasi koleka ete Farao azali konyokola bango, koboma bango, kotuka bango. Baleli epai na Nzambe, mpe Nzambe ayoki mpe akanisi bango. Mpela moko na biso ntango tozali na mokili, mpasi eleki, oyo na biso Farao nde ye Satana azali kotuka biso, azali koboma biso, azali koyiba biso, azali kobebisa oyo na biso, lokola liloba elobi oyo Yesu alobaki ete ye ayaki koboma, koyiba mpe kobebisa. Toleleli mpe epai na Nzambe, ayokeli biso mpe mawa. Etuluku wana mosusu ezali nini? Biso mobikisi na biso Yesu Masiya. Tolanda lisese wana. Nzambe apesi biso lisese na bana na Isalaele mpo na nini? Mpo ete totala, tolanda oyo bango basalaki ya malamu te, totika, tolanda oyo ya malamu, topona kolanda oyo ya malamu ete tokota na mokili na elaka. Mpo ete Nzambe alingaki mokili, atindi mwana na ye na likina. Mpo ete Nzambe alingaki bana na Isalaele, atindeli bango Mose. Tokota, toyoka maloba na Nzambe na buku na Exode na chapitre ya 3, tobanda na verset na 7 7, tokosuka kino na 12. The Lord said, Nzambe alobi, I have indeed seen the misery of my people in Egypt. Ya solo solo nasili komona bwale na bato na ngai kati na Ezipito. Nzambe amoni bwale na yo na ngai kati na mokili oyo. I have heard them cry. Nayoki ndenge bango bazali kolela. Ezali ngai na yo kolela butu mpe moi. Out because of their slave driver. Mpona basentinele baoyo bazali kotambwisa bango, bato bazali kotuka bango. Ye Satana azali kotuka biso, azalaki kotuka biso, azali kotuka mikolo nyonso, mpasi, minyoko, kozanga, maladi, azali kotuka bandeko na ngai. Nzambe alobi ete nayoki bango, and I am concerned about their suffering. Nazali concerné, nazali komitungisa na mpasi oyo bazali komona. Bandeko na ngai, Nzambe azali komitungisa, haleluya, na mpasi oyo yo na ngai tozali komona. Motema na Nzambe ezali koswana mpo ete Nzambe asalaki yo na ngai na elilingi na ye. Alobi ete azali concerne mpo na yo na ngai. So I have come down, na yango nayei na kiti, to rescue them, kolongola bango kati na bowumbu, in the land of the Egyptian, nalongola bango na mokili na Ezipito. Nzambe alobi alongola biso na mokili oyo lokola tozali bapaya, amema biso na mokili na elaka. Yoka ndeko na ngai, and to bring them up to the land into a good special land, amema bango na mokili oyo ezali na bisika ebele, mokili oyo mafuta na nzoi na miliki ezali kokita, mokili na elaka epai na Nzambe. Kuna mpasi ezali te. Bandeko na ngai, Nzambe alobi ete alongola biso awa na mokili oyo tozali bapaya, tozali na kati na kotukama na Satana, mpe amema biso na mokili na elaka. kopema elongo na ye na kimia nyonso. Na zomi alobi boye, so now go, azali koyebisa bango te sika oyo kenda, I am sending you to Pharaoh, nazali kotinda yo epai na Farao. Nzambe ayebisi Yesu kenda, nazali kotinda yo kuna epai na Satana, to bring my people the Israelite out of Egypt, kozwa kolongola bato na ngai Baisalaele kati na Ezipito, kolongola bana na ngai kati na mokili, ete tokende epai na ye. Bandeko na ngai, Nzambe atindi Mose, alobi kenda ozwa bana na Isalaele. Mose mpe akei, ayebisi bana na Isalaele, bandimeli ye mpenza te. Yesu mpe aye, ayebisi biso ma ntango wana bandimeli ye mpenza te. Ntango Mose akei mpe na Farao, ayebisi Farao, Farao aboyi, apesi bango misala eleki, amultiplie misala na bango. Bana na Isalaele batomboki. Mose azalaki koyebisa bango bosolo na Nzambe, koyebisa bango oyo Nzambe atindi ye. Eyokaki bana na Isalaele bosolo wana, mpo ete kati na bosolo mpe eswaka, balobi ete babamba Mose mabanga. Yesu mpe aye, ayebisi biso bosolo na Nzambe. Ntango ayebisi biso bosolo, liloba elobi ete mikolo mpe bazwi mabanga, balobi babamba Yesu. Baponi kozwa mabanga ete babamba Yesu. Bana na Isalaele baponi kozwa mabanga babamba Mose. Kasi esuki wana te. Mose mpe na bana na Isalaele, Mose asali bikamwisi lolenge na lolenge na kati na Ezipito. Yesu asali bikamwisi lolenge na lolenge na kati na mokili. Na mokolo na nsuka, Nzambe alobi ete yebisa bana na Isalaele bazwa makila na nyama batia na bikuke mpe na ete mwanze na kufa aleka bango. Bandeko na ngai, nayebi ete na mokolo wana ezalaki na baoyo mpe bazalaka mitu mangongi, balobi ete tolembi na Mose na makambo na ye nyonso, ngai lelo nakosala oyo wana te. Ndeko na ngai, baoyo baponaki ete batia makila na kati na bikuke te, na butu wana kufa ezalaki kati na ndako na bango. Yesu Masiya mpe lolenge moko na butu wana makila etangaki na ngomba na Gologota mpo na kosala nini? Ete mwanze na kufa aleka biso. Baoyo bakondimela Yesu, baponi kondimela ye, kufa ezali te. Kufa ezali te. Mpo na nini? Yesu alobi ete ngai nazali nzela mpe bomoi. Moko te akoki kokota na bokonzi ya Nzambe obe aleka kati na ngai. Tozali koya. Bana na Isalaele balongwi. Nayebi ete na mokolo wana mpe bana na Ezipeto baoyo bamonaki bikamwisi na Nzambe mpe bamoni na mpokwa wana bana na Isalaele bazali kotia makila na bikuba, mikolo oyo makambo kilikili ezali koleka awa, lelo namoni bana na Isalaele bazali kotia makila na ekuke, tika ngai mpe nasala yango. Oyebi mpe te lobi oyo ekosalema. Baoyo baponaki kosala lolenge wana, kufa ezalaki na ndako na bango te, babikaki. Kasi Farao abenganaki bango, bakei bango nyonso, etuluku ya bana na Isalaele, kokenda wapi? Na mokili na elaka. Biso mpe lokola yo na ngai sika oyo tozali naino na bomoi, tozali kotambola kokende wapi? Mpo tokɔta na bokonzi na Nzambe. Bakatisi ngambo na ebale, Nzambe alekisi bango na kati na ebale, biso mpe toleki na kati na ebale na kobatisama. Bakomi na ngambo, basepeli na esengo. Obe ntango basilisi kosepela na bisengo wana, babandi kotuka Nzambe, babandi kofinga Nzambe, babandi kofinga Mose. Biso mpe lokola obe Yesu akufi azongi epai na Tata, tobandi kofinga ye, tobandi kobebisa maloba na ye, tobandi kofonde oyo na biso moko maloba. Toponi kotambola na lolenge wana. Bana na Isalaele baponi kotambola na lolenge wana, bazali kotambola, bakei kino bakomi na ngomba wana na Sinai. Mose amati likolo mpo na kozwa mibeko epai na Nzambe. Na nse bango bamisaleli nzambe mosusu, baponi kosala nzambe mosusu. Ezongaki Mose. Na nkanda nyonso azwi mibeko, abwaki, ebukani. Angangi na mongongo alobi baoyo, soki otangi na buku na Exode chapitre 32 verset 26, alobi ete baoyo bazali mpo na Nzambe boya epai na ngai. Liloba elobi ete obele Balewi baye epai na Mose. Nzambe alobi ete Mose, yebisa Balewi ete na mokolo na lelo bango bakomi ya ngai. Nabulisi bango mpo na makambo nyonso oyo etali ngai. Nakosala na kati na tempelo na ngai, nakosala biloko nyonso oyo ezali mpo na bonzambe. Nzambe abulisi Balewi mpo na mokolo wana. Balewi babomi bandeko na bango ebele, balongwi mpe wana bakomi kotambola. Batamboli kasi na nzela bazalaki kotuka Nzambe, koyoka mibeko na Nzambe te, mpo ete Nzambe alobi ete oyo nyonso akoyoka maloba na Mose, mpo ngai nazali koloba kati na Mose. Ntango Mose akendaki, Nzambe alobi ete yo okozala lokola Nzambe, ndeko na yo Aaron akozala lokola profete, nyonso yo okoloba Aaron akoyeba, nakotia yo lokola Nzambe. Alors ayebisi bana Israele, boyoka mpe botosa Nzambe, bopona kotosa Mose. Oyo akotosa Mose te, mpo Mose azalaki katikati na bato na Nzambe. Oyo akotosa Mose te nde atosi ngai te. Bakei bandeko na ngai, etuluku wana mobimba, baoyo bamonaki nkembo na Nzambe, baoyo bayokaki kelelo na Nzambe, baoyo bamonaki ete ngomba eningani, baoyo bamonaki makomi oyo Nzambe akomaki, baoyo bamonaki nyonso, lokola baboyaki kotosa Mose, baponi kotambola na lolenge na bango moko, koboya koyoka mibeko na Nzambe, bango nyonso bakufi. Obe mibale bakoti na mokili na elaka, Caleb na Joshue. Anta Balewi oyo Nzambe aponaki, abulisaki, bakotaki te. Caleb azalaki moto na tribu ya Juda, Moyuda, mpe Joshue azalaki moto na Ephraim. Kasi Nzambe alobaki ete aponi Balewi. Kasi Balewi oyo bamonaki nkembo na Nzambe, ata moko akoti te. Mpo na nini bandeko na ngai? Mpo Balewi na baoyo mosusu baponaki, basalaki moko na kopona koyoka Nzambe te, kotosa mibeko na Nzambe te, oyo Mose abandaki koyebisa bango. Mpela moko na ngai na yo. Yesu Masiya alobi nini na buku na Matayo? Alobi ete boya epai na ngai bino nyonso baoyo balembi. Na Yoane, Yoane wana 14 alobi, I am the way, nazali nzela, the truth, bosolo, the life, mpe bomoi. No one come to the Father, moko te akoki koya epai na Tata except through me, obele akota kati na ngai. Ya solo yo ondimeli Yesu, kopona kolanda Yesu. Toyembaka nasikopona kolanda Yesu, nasikopona kolanda Yesu, nasikopona kolanda Yesu, nakozonga na nsima te. Ya solo ndeko na ngai, yo poni kobila Yesu, kotaka kati na ye, koleka mpembeni te. Soki oleki mpembeni ndeko na ngai, yo okomi lokola bana na Isalaele. Mpo Nzambe apesi biso mayele na kososola, na kotala lolenge bana na Isalaele batambolaki mpo na kozanga kotosa Nzambe, aloba na Nzambe. Biso na ntango oyo toboyi kotosa maloba na Nzambe, bandeko na ngai, tokomi kolanda kotambola lolenge moko na mokili. Yango Nzambe alebisaki bango ete nakobengana bibumu oyo mabota oyo bavandi na bisika na mokili alaka natia bino, mpo bango bazali kotambola lolenge mosusu. Bolanda bango te. Babandi obele ntango babimi na bowumbu. Biso mpe lokola tobandi obele ntango tolongwi na bowumbu na masumu, tokanisi mpo ete tozali na ngolu, toboyi mibeko na Nzambe, toboyi kotosa Nzambe, tokomi kotambola lolenge na biso mpo tolobi ete tozali na ngolu. Bandeko na ngai, ya solo yo oponi bongo ngolu ezali nini? Bandeko na ngai, ngolu ezali ete soki mibeko ekwei, soki okweli mibeko mpo ozali kokoka mibeko te, ezali na juge moko, ye nde akotala lolenge yo ozali koloba, lolenge yo ozali ko avocat na yo azali koloba, soki obe soki avocat na ye a convaincre ke yo okobongwana, okotika mabe, okochange lolenge ozali, ye juge wana azali na epose koloba ete kesi na yo esili. Yango nde ngolu. Kasi elobi te ete yo ozali na mibeko te. Biso bato oyo tozali na kati na ngolu, toboyi kotosa mibeko na Nzambe, tokomi kotambola na lolenge na biso moko, tokomi koyinana. Toyoka ndenge liloba ezali koyebisa biso na lolenge tozali kotambola, ete baoyo bazali kotambola na lolenge oyo bakomona Nzambe te. Tokota na kati na buku ya Bagalate. Na Bagalatia chapitre ya mitano verset 19 kino 21. Misala ya nzoto emonanaka na ekobo, makambo ya bosoto, kindumba, kosambela bikeko, kindoki, koyinana, koswana, zuwa, nkanda, kotiana ntembe, kokabwana, kolongwa na mateya ya solo, linkunya, kolangwa masanga, ko lokoso na makambo mosusu oyo ekokani na oyo wana. Nazali kokebisa bino ndenge nakebisaki bino liboso ete baoyo basalaka makambo ya ndenge wana bakokota na bokonzi na Nzambe te. Bana na Isalaele, soki totali na buku na Exode na verse ya minei, chapitre minei na verse 22 elobi boye: Then say to Pharaoh, Nzambe azali koyebisa Mose ayebisa na Pharaon, this is what the Lord said, yebisa Pharaon ete Nzambe azali koloba boye, Israel is my firstborn son, Isalaele azali mwana na ngai na liboso nsomi, and I told you, let my son go, nayebisi yo tika mwana na ngai akende, so he might worship me, ete akumisa ngai. But you refuse to let him go, kasi yo oboyi kotika ye akende, so I will kill your firstborn son, na yango nakoboma mwana na yo na liboso. Nzambe mpe abomaki mwana na Isalaele ya liboso. Abengi Isalaele mwana na ye na liboso. Nzambe mpe abengi yo na ngai mwana na ye na liboso. Mpo na nini? Ete tata na biso Adamu ye azalaki mwana na Nzambe na liboso. Yesu Masiya mpe mwana na Nzambe na liboso, abengi yo na ngai ndeko na ye. Anta tobiangami bana na Nzambe na liboso, bandeko na ngai, kasi obe mibale bakotaki na mokilaka. Baoyo nyonso babiangamaki bana na ye na liboso, moko te akotaki. Yo na ngai tozali kokenda na losambo, tozali kofuta dime oyo ekoma esika na kosala mbongo mpo na basali na Nzambe, tozali kofuta mabonza, tozali kokenda na bagroupe na mabondeli, kasi ya solo ya solosolo toponi kolanda Yesu, kokota kati na Yesu ete tosukolama, tozala peto. Mpo ete soki okoti na Yesu, akosukola yo, akopetola yo, ete ntango yo okobima kuna, okomi pene na komona miso na Nzambe. Kasi biso tozali kotambola lolenge nini, bandeko na ngai? Surtout biso bakongolais, bandeko na ngai, ezalaki biso nano kokola, tozali na ntango na Zaire, tomonaki naino makambo oyo ezali kosalema na Kongo mikolo oyo te. Nayebisa bino yango, ndeko na bandeko na ngai, na Kongo ezali kopesa biso mawa. Obe na basali ya Nzambe, na bino bato na politiki, na bandeko nyonso, mawa. Tokomi na ba poison, tokomi na bampasi ya mbasu, moyibi, mitema mabe, mitema likundu. Anta bato baoyo bamibiangi basali na Nzambe bakomi konyokola bampate mpo na koyiba, kozwa kindumba, ekobo, kotonga, songisongi, kofingana, kolula oyo ya baninga, lokuta. Bandeko na ngai, Tozali komibebisa na biloko oyo ezali na kati na mboka oyo tozali bapaya. Olie tomibongisa, tokɔta kati na Yesu. Yesu alobi ete boya obele lolenge bozali. Anta ozali kotambola lolenge oyo, bandeko na ngai, baoyo bakomi, tokɔta lisusu na mokanda na Nzambe, toyoka oyo ezali kokomama na buku na Bakorinti ya liboso, na verset na chapitre ya 6, verset 9 kino 10. Elobi boye: "Boyebi te ete bato oyo basalaka mabe bakokɔta na bokonzi na Nzambe te?" Maloba oyo biso tosalaka, oyo biso Bakongolais tosalaka, soki tozali kokɔta kati na Yesu te, ndeko na ngai, mpo soki okɔti kati na Yesu, otiki yango nyonso, etikali na Yesu, ekundami na Yesu. Ntango yo kobima kuna, osekwi na Yesu, osali mokano, oponi kokɔta kati na Yesu, oleki mpembeni na ye te, nde bomoi na seko ezali kozela yo. Baoyo basalaka mabe bakokɔta na bokonzi na Nzambe te. Yo oponi kokɔta kati na Yesu. Bomikosa te, liloba elobi bongo: ezala bato oyo basalaka kindumba, basambeli ya bikeko, basali ekobo, baoyo balula makambo ya nsoni, baoyo basanganaka na baninga na bango mibali, basi oyo balalaka na basi, mibali oyo balalaka na mibali. Nzambe azali koyebisa bino ete tokokɔta, bokokɔta na bokonzi na Nzambe te soki yo ozali kotambola na lolenge wana. Bato ya lokoso ya mbongo, bato na biso, bapoliticien na biso nyonso bakomi obele lokoso na mbongo. Bolimbisa ngai, mboka na biso Kongo ezali komona mpasi, kasi bino bozali komifandisa na mbongo oyo mpo bosunga bandeko. Bandeko na ngai, nyonso wana ekotikala. Mpe biso nyonso, na yo na ngai, tokendaka na losambo. Toyoka, tozali lokola bana na Isalaele. Bayibi bai, bato ya lokoso ya mbongo, balangwi masanga, baoyo bafingaka baninga, baoyo babotolaka biloko ya bato, bakokɔta te na bokonzi na Nzambe. Mpe bato mosusu kati na bino bazalaka ndenge wana. Biso nyonso tozalaka lolenge wana mingi. Moko na moko na biso tozali na eloko oyo tozalaki lolenge wana. Kasi Yesu alei, ayei na nkembo nyonso, ayebisi biso ete topona tokɔta kati na ye, tosukolama, ete ntango tokobima kuna, o oh, bandeko na ngai, tokomi peto. Yo poni kolanda Yesu, osali mokano na kopona kolanda Yesu. Ndeko na ngai, tanga lisusu, napesi yo otanga na buku na Apocalypse, chapitre 21, verset 8. Otanga yango mobimba. Otanga mpe na Apocalypse, chapitre 22, verset 15 à 16. Oyoka lolenge maloba ezali koloba, mpo tozali na ntango mingi lisusu te. Na buku na Matayo, tokɔta na buku na Matayo, Matthieu, chapitre yango ya 19. Matthieu, chapitre 19, na verset na 16. Just then a man come to Jesus and asked, moto moko ayei epai na Yesu mpe atuni, "Teacher, what good things must I do to get eternal life?" Nkolo, moteyi, eloko nini ya malamu nakoki kosala mpo nakota na bokonzi na Nzambe? Eloko nini na malamu? Kokanisa te, ndeko na ngai, mpo ete yo ofutaka dîme, mpo ete ofutaka offrande, okokɔta na bokonzi na Nzambe. Yoka oyo Yesu alobi. Jesus reply, Yesu atuni, "There is only one who is good." Ezoloba na moto moko azali malamu. "If you want to enter life," soki olingi kokɔta na bokonzi na Nzambe, "keep the command," tosa mibeko. Soki olingi kokɔta na bokonzi na Nzambe, sala nini? Tosa mibeko. Yesu alobi, moto wana atuni, "Which one?" Mobeko nini? Yesu alobi, "You shall not murder," koboma te. "You shall not commit adultery," kosala ekobo te. "You shall not steal," koyiba te. "You shall not give false testimony," koloba makambo na lokuta te. "Honor your father and your mother," tosa tata mpe mama na yo. "And love your neighbor as yourself," mpe olinga moninga moto lokola yo moko. Yesu alobi mpo na kokota na bokonzi na Nzambe, tosa mibeko. Apesi biso awa mibeko motoba oyo ezali na kati na mibeko zomi. Mibeko mosusu ya minei ya liboso ezali mpo na Nzambe. Ndeko na ngai, mosali na Nzambe, oyo yo ozali koloba ete tozali kati na ngolu, tozali na mibeko te. Yesu Masiya, Mwana na Nzambe, alobi ete kokota na bokonzi na Nzambe, tosa mibeko. Yo oyo ozali koloba ete soki moto afuti dime nde akokota na bokonzi na Nzambe, bandeko na ngai, toyoka oyo Yesu Masiya azali koloba. Toleka mpembeni na ye te, tokota kati na ye, mpo ete kati na ye nde ezali bomoi na seko. Na buku na Matayo, na chapitre ya nsambo 7 na verset 21, tobanda na verset 21 kino 23. Not everyone, Yesu azali koloba, not everyone who said to me, ezali te moto nyonso azali koloba na ngai, Lord, Lord, we enter the kingdom of God. Nkolo, Nkolo, akokota na bokonzi na Nzambe. But, kasi, only the one who does the will of my Father who is in heaven. Obele oyo azali kosala mokano na Tata na ngai oyo azali na likolo. Mokano na Nzambe ezali nini? Ete totosa mibeko na ye, totambola lolenge na ye, tondimela Yesu Masiya lokola Nkolo mpe Mobikisi, tokota. Mpo soki ondimeli Yesu, okobanga te kokota kati na Yesu. Ndeko na ngai, ya solo yo ondimeli Yesu, ozali kotosa mibeko na Nzambe. Yesu alobi ete baoyo balingi kokota na bokonzi na Nzambe baya, bakota kati na ngai, ezali ofele. Bazwa, bapona kokota e, kobima bango kuna, ngai nakosukola bango, nakopetola bango, nakobulisa bango. Yo oponi, ndeko na ngai, ndeko na ngai congolais, motema likundu, tozali komiboma na biloko oyo ezangi ntina, biloko na mokili oyo ekotikala. Ntango yango oyo ata olobi ozali kuluna, kanisa na moyibi oyo azalaki na ekulusu, eponaki ye ya solo kolanda Yesu, lobiko eyaki epai na ye. Soki olobi ozali moto na leta, oyibaka mpe mbongo na leta, kanisa na Zakias, bosolo oyaki kati na ye, aponaki koya epai na Yesu, lobiko eyaki epai na ye. Soki tokanisi na Cornelis, azalaki soda, moto ya liboso kolongwa bayekoli oyo Molimo Mosantu eyaki, obele Cornelis, soda. Bongo bino bandeko na ngai basoda, mpo na nini bozali konyokola bandeko na bino? Kanisa ete oyo nyonso ekotikala. Yaka kati na Yesu lelo, kaka lelo. Ezali yo koyoka maloba oyo, bongola motema na yo, kozala lokola bana na Isalaele te, mpo okendaka na eglize, mpo opesaka dime na mbongo oyo yo oyokisaka bandeko mosusu mpasi. Yo politicien, mbongo na leta, otongi bandako na biloko nyonso oyo, ndeko na ngai, ekotikala, kasi bandeko na yo bazali komona mpasi. Yaka na Yesu. Lobi okokenda na losambo, olobi ete ah, bango bazali basolo bana ya solo, tozali bapaya. Tozala na molimo na Caleb na Josue. Yo mosali na Nzambe oyo ozali kokongola mbongo epai na bandimi, bampate na yo ozali kolia bango yo moko, bazali bampate na yo te, ozali mobateli na bampate, bampate na Nzambe, kasi Nzambe azali komona yo. Osilisi mbongo na bango boye na mabonza mpe na badimi, kasi bango bazali komonaka mpasi. Okanisi okokota na bokonzi na Nzambe ya solo? Ozali kokota kati na Yesu ubi ozali koleka mpembeni na ye lokola bana na Isalaele? Bandeko na ngai, etuluku na bana na Isalaele balongwaki na Ezipito, mingi bango nyonso batiaki makila na bikuke. Biso mpe touti na kati na bowumbu oyo Yesu Masiya alongoli biso. Soki totangi na mokanda na Baromain, azali na mokanda na Bahebre, azali koyebisa biso tolongwe na bowumbu na masumu. Tozali ebele baike elongwaki bango nkoto na nkoto wana, baoyo batiaki makila, baoyo bakatisaki na ebale, baoyo bamonaki nkembo na Nzambe, baoyo bayokaki kelelo na lola, baoyo bamonaki, bayokaki mongongo na Nzambe, ebe mibale bakotaki na mokili na elaka. Bongo yo na ngai, soki tozali kotambola kotosa Nzambe te, lokola anta anta Mose oyo Nzambe asilikaki mpo na bandeko na ye Miriam na na Aaron, mpo bakomaki kotonga ye likolo na mwasi oyo ye azwaki, ezalaki Nzambe alobi, bozali kosaka na mosali na ngai. Kasi ebosanaki Mose kotosa obe mobeko moko na Nzambe. Nzambe alobi, loba na libanga ebimisa mai. Mose azwi nzete abeti libanga. Nzambe alobi, otosi ngai te, okokota mpe na mokili na elaka te. Yo olobi mpo ozali pasteur, yo olobi mpo ozali prophète, yo olobi mpo ete osalelaka Nzambe, ozali evêque, archevêque na bankombo oyo biso tokomi kozwa na lelo. Okanisi okokota na bokonzi na Nzambe? Kota kati na Yesu, ndeko na ngai, asukola yo, apetola yo, ete kobima yo kuna okomi mosantu. Kasi ezali yo kotambola mpembeni na Yesu lokola bana na Isalaele, koboya kotosa mibeko na Nzambe, ndeko na ngai, lifelo ezali kozela yo lokola bana na Isalaele bango nyonso bakufi. Tanga na buku na Hebreu chapitre 4 verset 1 à 3, ezali koloba ete ezali tokota Ebele 4 1. Therefore, na yango, since the promise entering his rest still stand, ezali na promesse oyo na kokota na mpe na esika na ye na kopema ezali kino lelo. Let us be careful, tokeba, that none of you be found to have fallen short, ete moko na biso azanga yango te. For we also have the good news, mpe biso tozwi na tozali mpe lokola na nsango malamu lokola bango bazalaki na yango, kasi nsango malamu na bango bazwaki yango, batiaki yango na misala te. They did have for those who had a faith and those who obey, na baoyo bazalaki na kondima kasi batosaki te. Tanga yango. Ata ozali na kondima, ata nazali na kondima, ata nazali koteya, soki nazali kotosa mibeko na Nzambe te, soki naponi kotosa mibeko na Nzambe te, ndeko na ngai, Satana aponaki, azalaki Lucifer na kitoko, na mayele, na nyonso, kasi aponaki kotosa mibeko na Nzambe te. Toyebi suka-nsuka na yango. Totangaki histoire na bato moke oyo toyebi. Toyebi nsuka-suka na yango. Bongo biso tokanisi toleki bana na Isalaele? Biso, ngai na yo, tomona Nzambe, toyoka mongongo na Nzambe lokola ngai nazali koloba boye, tomona nkembo na Nzambe lokola bango bamonaki na butu moto, na moi likonzi ya mapata. Toyoka lokito na Nzambe, toyoka kelelo ya Nzambe. Kasi bango nyonso bakotaki na mokili na elaka te. Bongo yo na ngai, ya solo tondimi tokokota na mokili na elaka na bizaleli oyo tozali? Bandeko na ngai, topona kokota kati na Yesu Masiya. Ye nde lobiko na solo. Totika oyo na mokili. Tozali bapaya lokola bango bazalaki bapaya na Ezipito. Ata tobiangami bana na liboso, bana na nsomi na Nzambe. Kasi kanisa, bana na nsomi na Nzambe ebe mibale bakotaki na mokili na elaka. Yesu alobi ete nzela oyo ya monene, ebele baike bazali kokota. Yango ezali komema na kufa. Bana na Isalaele ebele baike balandaki nzela ya monene, me nzela oyo ya moke, obele moke mibale, Kaleb na Josue. Tika ete molimo na Kaleb na Josue ya kopona kolanda Nzambe, kolanda Yesu Masiya lokola Nkolo mpe Mobikisi na biso, kotambola lokola ye, kosala mokano na ye, kotika oyo nyonso na mokili, kokota kati na ye ete asukola biso bosoto nyonso oyo toyiti kotanga. Yo olobi yo ozali kuluna, yo olobi yo ozali boye, yo olobi yo ozali nyonso. Ndeko na ngai, Yesu alobi, boya obe lolenge bozali, ngai nakopesa bino epemelo ya solo. Yaka tokenda. Soki ozali moto na mbongo, kanisa na Zakias. Omikitisa, osala mokano na kopona koya epai na Yesu Masiya. Lelo natiki bino na maloba oyo, bandeko na ngai. Kimia na Yesu eumela kati na yo mpe na ngai. Tokanisa lolenge tozali kotambola, bandeko. Ntango ezali mokuse, ezali biso naino na bomoi. Soki tokufi, ntango na biso esi eleki. Ata moyibi wana, liboso akufa, asosolaki Yesu, mpe Yesu alobi, lelo, obe lelo, ngai na yo tokozala na paradis. Kasi oyo mosusu aponaki te, afingi Yesu Masiya. Kanisa, ndeko na ngai, natiki yango na maboko na yo. Yo sala mokano oyo yo olingi. Soki okopona kolanda Yesu, kota kati na ye ete asukola yo mpe ngai. Tika ngolu na Yesu Masiya mpe bolingo na ye ewumela kati na biso nyonso. Kimia na Yesu Kristo apesa biso mayele tososola maloba na ye.